Bienvenue dans le conseil du soir, bienvenue dans Père Petit TV. Bonsoir, bonjour, j'espère que vous allez bien et j'espère aussi que cette vidéo vous trouvera en bonne santé dans vos foyers, dans vos maisons. Et merci à tous les abonnés de Père Petit TV. Merci na bino nyonso ba oyo. Botie manzaka na bino na chaîne oyo. Bino ba oyo bosabonner na Père Petit TV, merci à vous. Et eloko moko tozosenga na bino eza boaimaka bavideo, ata soki bocommenter te, aimer, partager, commenter nos vidéos, eza mpona kosécuriser chaîne oyo et puis mpona kopermettre biso toyaka lisusu kosalela bino bavideo ebele. Ntango tomona bozo aimer, eyepia biso makasi. E lelo présence na nga awa liboso na bino eza sur makambo ezoleka ya ndeko na biso Vanessa na copain na ye. E soki nandimi mpenza nasala video oyo, c'est parce que ça fait très mal de voir Vanessa sur les mêmes histoires oyo ezokomela ye na vie na ye. Ça fait très mal. Et à travers makambo ekomeli Vanessa, ya kopesa conseil na bandeko na biso ya basi na baoyo ya mibali, ndenge nini bakoki kose comporter. Mais avant nakota na sujet na nga, nakolinga nayokisa bino nini oyo ememi nga awa, pourquoi naye kosala live oyo, makambo nini oyo elekaki oyo etindi nga naya kosala live oyo. Ezalaki ndeko na biso Vanessa azalaki na live, bazalaki na problème na copain na ye. Bino boyebi, Vanessa awuti kobota troisième mwana na ye, awuti kobota troisième mwana na ye. Alors biso nyonso tozalaki contente ya komona Vanessa aboti très bien, aboti ase rétablir. Et parce que naza follower na ye na Instagram, na appréciaka makambo asalaka et alors na encourageaki ye mpe. E biso nyonso mpe tomonaki Vanessa ndenge apresentaki biso copain na ye, awuti kopresente biso copain na ye oyo abotisi ye mwana ya misato. Je sais que jour apresentaki copain na ye, bato balobaki mingi. Alors nous, lokola toyebi ke Vanessa awuti kolekisa baperiode moko boye ya bien te par rapport ya makambo etali mibali, ntango tomonaki aposte mobali ne oyo atiaki ye zemi ya misato, on était contente, tozalaki contente ya komona ke ndeko mwasi azwi sourire, azwi mutu oyo sikoyo akobokolela ye bana na ye oyo aza nango. Mais toloba malheureusement o eza soki nini, je ne sais pas, soki mpe eza ke ndeko na biso Vanessa aza na chance te ya mibali, to mpe toloba yango nini, on ne sait pas. Vanessa ase retrouve toujours na même bêtise oyo awuti kolekisa liboso. Na kolinga bolanda live oyo asalaki, bandaki kosala discussion na copain na ye. Et ça m'a fait très mal ya komona ndeko mwasi azosubir toujours ba même chose. Ça m'a fait très mal. Voilà pourquoi naye kopesa. Nayebi ke baVanessa mpe ebele bazali, bandeko na biso ya basi ebele bazomona makambo oyo ndeko na biso Vanessa oyo azomona, baza ebele. Yango naye kosala live oyo mpona kosola na bino nyonso to bandeko na ngai. Alors tolanda yango, nabandela yango na ebandeli. Alors tolanda. Eh, eh, tu me parles, tu me parles. Je suis à moins que rien, quoi. Eh, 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 eh. Bozela pa nabanda yango na ebandeli, nabanda yango na ebandeli. Ok, tolanda. On m'a boudé toute la journée jusqu'à la nuit. Aujourd'hui même, on m'a dit, je vais te montrer c'est quoi être boudé. Mais attention, dans tout ça là, t'as le stress de chercher l'argent. T'as le stress de tout faire. C'est toi qui accumules dans tout, hein. C'est toi qui fais tout. Donc, tout les stress là, stress ya bana, le stress des enfants, le stress de toi-même, le stress du foyer, le stress de tout. Tu poses une seule question. Il boude. Tu vas bouder. Bouder. On te calcule pas. Ok, ndeko na biso Vanessa azalaki na problème na copain na ye, bazalaki na problème na copain na ye. Apparemment abandaki koluka sola na ye le garçon, tobenge garçon parce que aza homme te. Biso azalaki un homme, alingaki aréagir boye te. Alors tobenge garçon mpo aza nanu garçon, mobali ya Vanessa. Le garçon abandaki kobouder ye, abouder ye pendant 3 jours. Et Vanessa, tellement ke awuti kobota, asupportaki susu makambo wana te, na makambo ndenge alobi ke c'est elle. C'est elle qui prend soin de tout. Malgré elle prend soin de tout, na kolia ya mobali, quand elle dit tout, bana yango ye moko alobi ya nyonso. Azwaka soin ya bana mibale aza na bango, ya bana misato aza na bango et na garçon wana. Donc le garçon ne fait rien, mais ntango bazwi problème na bango na couple, Vanessa cherche basolola et le garçon azobouder ye, azobouder yango na Vanessa, tellement que boyebi, biso nyonso toya basi, soki toyuti obota, eza na makambo ebele eyelaka biso. Alors ndeko mwasi asupporta lisusu bastress wana te, alingaki ase défouler, aye na makambo na réseaux sociaux. Nde ka bandeko mosusu basalaka, aye koloba yango na réseaux sociaux mpo azwa solution, mais etourne très mal. Tolanda. Boudé. Qu'est-ce que j'ai fait du mal, dites-moi. Hé, hé, tu me parles, tu me parles. Je suis à moins que rien, quoi. Hé, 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 hé. Je t'écoute. C'est la première fois que je fais. J'avais besoin. Non. J'ai jamais eu à faire ça avec personne d'ailleurs. Je me sens toujours pas encore mieux, Archange. Je me sens encore pas mieux du tout. Je me sens même pas. Nalobi ya ebo, excuse nga, nkombo yango Archange eza baange te, bayaka, Nzambe atindaka bango mission, bake koluka na bango basi bakombo mosusu. Bandeko basi, mpo talaka mpe mibali mosusu bakombo bokolinga Archange. Ah bon, bo excuse, ezali kaka mpona kotuna question. Tolanda. Même pas un peu. Tout ce que j'aurais voulu, hein, qui vient juste qui dit, hein, bébé, désolé, hein, j'avais fait comme ça, c'est pas grave, Vanessa, c'est passé. Non, maman, la kombo obouder qu'on est la voici. Pourtant, j'avais rien dit de mal. Tout ce que j'aurais voulu, hein, c'est simplement qui vient et qui dit, Vanessa, calme-toi, hein, c'est rien, hein, j'avais pas compris, maman, limbisa nga, c'est tout. Et s'il était, j'essaie un peu de me détendre, de poster des trucs. Le mec, il fait quoi? Il n'est pas banni qu'on poster un message. À quand même qu'on supprimer, comme on avait posté des photos, il avait posté des photos de nous et les enfants, il est même parti supprimer. Pour na nazoko. Vanessa, ndeko mwasi, tu dois comprendre que garçon ozovanda na ye, c'est un garçon, ce n'est pas un homme. C'est bien ozobenge mec, eh, il n'est pas un homme. Et dommage, et je donne raison na baabonnés na yo oyo babandaki koloba na yo la première fois ntango opostaki garçon oyo. Tes abonnés, mpo biso toza bato tokɔta na bacommentaire, tes abonnés n'étaient pas d'accord, n'étaient pas d'accord. Alors garçon oyo aza un homme te, c'est un garçon, un gamin d'abord, amwana moke, parce que s'il est un homme oyo ova na moto moko oyebi ke asalelako nyonso, ayebi, oyebi ke couple na bino eza nyonso mpo na yo. Ntango deja amoni ke ozosala live sur makambo eza ya foyer na bino, alingaka ya, pardon, je m'excuse, alingaka ya akati live wana mbala moko. So amonaki kozoyoka te, akeka akati internet. Mobali aagissaka na ndenge mosusu. Komona ye kobandaka kolobaka lisusu na cc ntango yo ozoloba, garçon wana aza mwana moke, amature te, c'est un gamin, abongi na yo te, abongi na yo te. Aza na mwana mokie e ayebi ke owuti kobota même pas 2 mois, je crois, même pas 2 mois, que tu as encore le traumatisme ya accouchement, badouleur wana ya accouchement nani esili te, que tu as encore ça, mais azopermettre yo ozala na état oyo oza, ozolela pendant que tu as un enfant oyo ozomelisa. Ce n'est pas bon, ce n'est pas un homme, ce n'est pas un homme, c'est un gamin. Aza moto aza mature te, c'est un gamin. Tolanda, bandeko. Est-ce que vraiment, comment tu veux que l'autre réagisse? Ça m'a fait mal, hein. Ça m'a fait mal. Ça m'a fait mal. On dit pas que t'es un robot, Archange. Je dis pas que t'es un robot. C'est pas ça. Je suis un connard, tout ce que tu veux, un sorcier. Moi, je t'ai pas insulté ni de connard, ni de sorcier. Je t'ai pas, non, je t'ai pas insulté de sorcier. Je t'ai pas insulté de sorcier. Archange, ngai nayebi na nga azala na ngai poulet. Viens, on s'affiche. Viens. Viens. Viens, s'il te plaît, on s'affiche. Un homme qui tient na relation na ye, qui tient à sa réputation, aolinga te as'affiche mpo na problème na ye. Bandeko basi, bandeko basi, quand est-ce que bokocomprendre ke mibali bozolinga baza bachoix moko boye oyo bazoya kaka mpo basala mission na bango, bakende? Quand un homme qui tient na couple na ye ayebi ke cette femme aza mwasi oyo na kowumela na ye, aza mwasi oyo mwasi na nga, alingi même pas akóma na mpo bake naya kopesa explication. Mpo banani bajuge na bino? Banani oyo balingisa bino? Banani oyo bakokata makambo na bino? Déjà, un homme qui n'arrive pas à résoudre son problème de foyer, un homme, c'est-à-dire ke ndako wana ekozala ndako te. Alors Vanessa, moi je pense que tu dois comprendre qui tu es et tu dois faire un bon choix. Viens dire mabe na nga pe nandima na noko. Viens. Non, touche juste pas mon téléphone, tout ce que je te demande. Pose, pose, pose. D'accord. Viens, viens, on s'affiche. Viens, on s'affiche. Ne touche pas. Je Non, fais ce que je parle, parle. Parle, Archange. Tout ce que j'aurais Est-ce voulu, que hein. vous trouvez ça normal qu'elle médiatise ça? Au lieu de parler en interne, elle, elle vient sur les réseaux. Ok, garçon. Toi, tu dis que c'est pas normal, Vanessa a médiatisé makambo na ya bino na ya foyer. Vous êtes sur le même toit. Quand tu as vu Vanessa afungoli live, abandi koloba makambo ezo concerner couple na bino, pourquoi ne pas ya kokata live wana avant ekóma kitoka makambo nyonso tu oyo, et puis yo olobaka na sese? Parce que tu n'es pas mature. Oza nanu garçon, oza nanu na basentiment mosusu, oza nanu prêt te ya kozala homme na kati ya ndako. Parce que un homme avec âge oyo azotenir na couple na ye, oyo azolinga mwasi, vous savez, l'amour, hein? L'amour, c'est une autre chose. Tala, bolingo eza eloko mosusu. Quand un homme t'aime, hein? Ata oza na badéfaut oyo bato bakoka kobongisa te, l'homme la fera de tous les moyens pour que aréussir kobongisa badéfaut na yo, parce que ana bolingo na yo. Vanessa, garçon oyo aye mpona kosalir réputation na yo. Quand tu Eh. veux parler en privé, on veut pas Tu vois? t'écouter. Qu'est-ce que tu fais, Yaya? Donc là, c'est elle en fait. Je cherche. Oui, voilà. Tu vois? C'est moi le problème. Quand tu cherches à Là, parler, on veut là, même pas t'écouter. Là, là, là. On veut même pas Là. t'écouter. Tu m'as pas dit con? Comment? Là, Oui. t'es venu. Oui, tu m'as Oui, dit con. Tu m'as oui, dit con. j'ai dit con, c'est Voilà. très con. Voilà. La situation est très con, Archange. Tu m'as dit quoi tout à l'heure? Je vais te montrer c'est quoi bouder le matin. Tu m'as pas dit ça le matin? J'ai dit, Je vais te montrer et tu m'as aussi boudé toute la journée. Non. Oui. C'est toi qui me calculais pas. Non, Je c'est me pas calculais. Vrai, c'est pas vrai. Moi qui te calculais pas, je fais encore à manger, je te demande. Ouais, mais Je moi, te demande même, cœur, tu veux manger? Chérie, tu veux manger? Non, Je te sers encore manger, c'est pas vrai. Je vais dire quand. Je t'ai même encore, je t'ai servi encore à manger, non? Mais toi, t'es tellement fâché hier. Olamu kosali biloko ya pona yo moko lié. T'as dit Archange. Place oyo nde esekisi nga. Mobali oyo bozovanda na ye, oyo ekuta na bana, ekuta na bana mibale, abotisi yo mwana moko, aza na mawa wana te, aza na mawa wana te ya bana na yo et puis ya yo moto outi kobota. Alambi biloko na ye, alie ye moko sans même kotenir compte ke mwasi oyo awuti kobotela nga mwana aza na besoin ya lia. A mobali te, aza mobali te. Ndeko Vanessa aza mobali te. Mobali oyo aza na souci ya mwasi na ye na bana na ye. Même ata aza na kanda. Ça nous arrive aussi, toza na bafoyer. Yo kuta mosusu oza na mabe moko osali, yo moto osali mabe. Omoni mobali ake azweli yo eloko asaleli yo, aye opesa yo. Mobali déjà oyo azobouder yo koleka yo moko, osentir que mobali oyo afier koleka yo moko. Vanessa, tu n'avais pas vu ça avant de venir nous montrer archange soki archange na yo. Tu n'avais pas vu ça. Ndeko mwasi. Archange, Dieu est témoin. Archange, nabenga ba ex non. Je suis pas la seule à vivre pareil avec toi. Tous les temps, tes ex m'écrivent comme ça. Tous les temps, les gens m'envoient des preuves comme ça. Mais j'accumule. Toi-même, tu sais, Archange, arrête. Le fake là. C'est pas les fakes, Archange. Natacha. Laisse Natacha en dehors de ça, n'a rien à voir. Laisse l'enfant d'autrui. Mobali akomotanga ba ex, akomotanga ba ex na niveau ya mobali. Un homme qui ne te respecte pas azotangela bakombo ba ex. No ayebi koza na live, mais otangela bakombo ba ex na ye. Wow, cette histoire esisi nga maloba, esisi ngai. Je sais pas comment bafille tokóma ti na niveau oyo. Comment tu peux arriver na niveau ti oyo mobali oyo ozalaka na ye, ba ex na ye bakomelaka yo? Mais tu es allé trop loin ya kobotela ye mpe. Là, on va arriver, pardon. Parce que si tu mets Tolanda. Natacha, si elle vient témoigner, c'est horrible, Archange. Témoigne, qui témoigne, on dirait que je suis Ce que tu me fais, c'est même pas qu'à moi que tu as fait. Si, hein, Vanessa. Tu vois. Dieu voit. Jamais, jamais je t'ai insulté, je t'ai manqué de respect. Jacques, tu m'as traité de pute. Tu m'as tapé ici quand j'étais enceinte. Tu m'as laissé ici par terre. Évanoui, j'allais mourir, t'es parti. Eh! J'ai accouché mon enfant toute seule et tu m'as dit: je vais tourner, aucun homme ne mariera. T'as oublié? Vanessa, partie oyo nde epesa nga kanda. Tu étais enceinte, mobali abeti yo, tu es tombé, tu es allé accoucher et l'homme n'était pas là, tu étais seule. Mais après, tu es encore repris avec l'homme et vous continuez à habiter ensemble jusqu'à ce que tokóma ntina point toza. Ma chérie, ma chérie Vanessa, tu es belle, tu es talentueuse, tu as des talents, tu es intelligente, oyebi oluka mbongo, tu fais tes pubs, osalaka babiloko na yo très bien. Mobali oyo azokoka kosupporter kutu yo te, oyo yo ozwaka charge, mais il se permet ya kobeta yo et puis obotisa ye. Ale, ozwi ye lisusu, boye kovanda nde ndako moko. Souci yango ezalaki ya nini? Oh là là, ça fait très mal. Nalingi toloba makambo oyo ndambu ndambu, parce que soki natiki boyoka yango nyonso, nozobosana makambo mosusu, parce que ça m'a vraiment énervé. Un homme oyo atie ozemi, abotisi yo. Vanessa, biso na réseau sociaux tomonaka ozalaka propre, tomonaka propre, tomonaka yo oza très très propre et puis tomonaka olataka bien. Mais moto azolala no, aolamuko aola, azolamuka na yo, pardon, ça m'énerve, azolamuka na yo, azotraiter yo koza sale, pendant que na ata saleté no wana, mais azondima kolia mbongo na yo, azondima mpe kolia biloko ozolamba. Soki mpe tolandeli mpe be tovérifier makambo nyonso to mpe akɔtaka mpe cave e mobali wana azotraiter oyo koza saleté. Pourquoi aller trop loin avec tout ça? Pourquoi aller trop loin na relation moko? Déjà no tosala video moko na otali koloba awa que y a des relations, déjà au début, quand tu sens que ça ne va pas, koenfoncer te, ne forcez pas, parce que Nzambe okita te. Mpo aya koyebisa yo ke Vanessa, mobali oyo aza mobali na yo te, Nzambe akokita te. C'est seulement parti ba acte ya mobali, tu vas comprendre que non, oyo eza lokola nazo répéter même histoire ya makambo euti kolekela nga na vie. Alors faut mpo nakende na relation mosika. Tantôt zemi ezalaki erreur, oyebaki te. Mais Vanessa, tokende epai, tozonga mpe epai yo uti. Oza na bana mibale deja, oso oboti. Comment ça se fait que na barelation na yo faut otikala kaka na mwana ya toa na poto? Tu as ta maman qui est là quand tu viens déjà. So baku na baku ya makambo ya bolingo oyo, so ozwi, oza moto okendaka na mobali botaba botaba te. Oza moto okenda na mobali ka boye boye te. Yaya, omoni na baku ya bolingo, so ozwi mama Vanessa, ndeko na nga Vanessa, oza mutu moko oza susu te ke non, okendaka ngulu ngulu na mobali. Soki alati sachet te, okokenda ye te. Ou bien tu vas te protéger, ma chérie, okende hôpital, otie mo eloko moko boye oyo batie yango, oyo esalaki non, ozwaka zemi pamba pamba te. Parce que ça se voit, on dirait c'est comme si mibali yango nyonso bayokani boka, bayebi ke Nzambe apambola okota makambo mabota, bayaka batikelako bana. Après, c'est toi qui souffre, yaya. Pourquoi tu veux pas protéger ta nani nini na yo, morale na yo? Dans la vie, nous devons comprendre que stress eza eloko moko boye oyo ebebisaka bato. Na communauté na biso, totiaka place na stress te. Dépression, totiaka place na yango te. Tomona yango kaka lokola neti toignora yango makasi. Or la dépression, stress eza réel. Ce que tu vis maintenant eza stress na dépression, parce que yo moko oza mapa, tu fais tout yo moko. Outi oloba ngo awa, osalaka nyonso. Donc garçon aza kaka, ye aza nde kaka wana mpo kaka abeta ko magoda. Donc ye aza nde kaka wana na mandefu wana lokola église bababa, kaka abeta ko magoda. À quoi ça sert ntango aoservi yo na eloko te? Yaya, bafingi yo mpe ekomba te. Oya deja na bana oso boya, tomonaka ntango omoni ke garçon na yo moto olatisaka, yo moto olesaka, yo moto obongisaka. Pourquoi kondima oke ebota na ye? Pourquoi, ma chérie, pourquoi? Moi vraiment, naza ozoyolela te. Ngai ntango namonaki garçon wana, naza kozela Nzambe, naza kosambela Nzambe asunga yo bovanda. Je m'attendais pas à ça, malgré bato baza kolobaki ah, bawumia na bango te, ah, garçon aza aventurier. Moi, je disais que ah, Nzambe tantôt asungi yo, tour oyo okozwa na yo, ozwi no mobali moko ya kimia. Et ça fait très mal ya komona yo vraiment ozolela na réseaux sociaux. Je pense que ezali mpe mposa na yo tolela, mais eza makambo oyo ozovivre, oyo ozali na choix te, tellement etondi na motema na yo, falaki kobimisa yango. Tolanda, bandeko na ngai. T'as oublié comment tu m'as traité? Que je suis sale? T'as oublié? Quand tu m'as tapé, tu m'as laissé enceinte, j'allais mourir. T'as oublié? Et tout ça, j'accumule. J'accepte, j'envale. Il n'y a pas de problème. Et toi, tu me donnes quelle réputation? Mon livre, sa réputation, Didi. C'est pas une réputation. Il n'y a pas de problème. Merci à toi aussi, ce que tu es en train de vouloir me faire. Moi, j'en ai marre, j'en peux plus. J'en peux plus. Mais tout ça, je pardonne. Je dis, je vais accepter, je vais pardonner. Touche pas mon téléphone. Touche pas mon téléphone. Oui, tu as le droit de parler. Parle. Moi, je vais pas parler. Je ne mets jamais la main sur une femme. C'est faux. Il avait assumé qu'il m'avait tapé. Même son ex est témoin. Natou est témoin. Ah, quand je suis avoué, tu m'as demandé pardon. Betango tikanga na ndako na kweya. J'ai dû même aller chez les psychologues pour ça. À quand j'arrête? Par contre, tu vois que tu n'as jamais accepté. Hein? Tu m'avais tapé ici. Laissé ici par terre mal. Mais ça, j'ai aussi pardonné, j'ai accepté. Non, c'est pas ça que je voulais. Non, pas encore. Tout ce que j'aurais voulu seulement, qu'on s'assied, qu'on se parle. Quand je commence à aimer, on me traite de la merde. Pourquoi? Pourquoi? T'agis comme si t'avais pas de famille. Et Arrête. Tu n'avais pas de famille. Arrête, Arcoche. La honte, vraiment, c'est moi. La honte, même pour ma famille, c'est moi. Au début, Vanessa, j'ai accepté que tu C'est moi. C'est moi. Moi, j'ai accepté tout. Aujourd'hui, c'est moi qui est comme ça. Les filles, n'acceptez pas tout parce que vous allez souffrir. Ouais. J'essaie de tenir, hein, mais j'arrive plus. Je sais même plus comment faire. J'ai l'impression de devenir folle. Tout ce que j'aurais voulu qu'on se parle. Tu vas trop loin. Tu vas en dehors de ce qu'on s'est Il n'y a pas de problème. On s'était dit beaucoup de choses, mais toi, tu. Non, là- On se néglige tout le temps. Je m'étais pas je m'étais pas Tu sais, quand tu cherches au moins l'attention envers ton homme, tu vois, t'es là, tu veux juste qu'il soit même à côté qui te parle. Mais la personne, oh, même les larmes, j'arrive même pas à voir. Nakomi na mabe à cause de stress. Insultez-moi si vous voulez. Manquez-vous de moi si vous voulez. J'en peux plus. J'ai l'impression que j'ai la malchance avec les hommes. J'ai l'impression que tout ce que je peux faire, ça marche pas. J'ai l'impression que je peux être gentil comment? Ça ne marche pas. J'en peux plus. Et là, j'en veux plus. J'en veux plus. J'en peux plus. J'en peux plus. Parce que j'en peux plus, Yaya. Vous allez me dire, Nazoba, je sais que je ne devais pas venir en live. C'était de trop pour moi. Je m'en libère, hein. Comme ça, au moins, et manquez-vous de moi, c'est tout. Parce que moi, j'en ai marre qu'on dit toujours, je ne sais pas garder les hommes. Nabuka mukongo mabe, nasala boye mabe, nasala boye mabe, j'en ai marre. Impoli, c'est moi. Mauvaise fille, c'est moi. Tout, c'est moi. J'ai toujours été mauvais. J'ai toujours été mauvais. J'ai toujours été mauvais, j'ai toujours été mal, j'en ai marre. L'homme te néglige comme si tu étais un moins que rien. Mets ça J'en peux plus. Mets ça dans les médias. J'en peux plus, j'en peux plus, j'en peux plus, les amis. Si je viens pleurer, j'ai besoin d'aide. Aidez-moi, priez pour moi, soit soutenez-moi parce que j'en peux plus. J'en peux plus, je sais pas comment vous vous faites pour avoir le cœur de supporter. Donc en fait, non. Ah, quand, T'agis comme si je te tabasse tous les jours. Comme si, ah, quand je pas entre. Non. comme si les enfants ils sont témoins, ils voient tous les jours, je te maltraite. Tous les jours, j'insulte ta C'est ça le problème, Tu vois tu ce que je sais. veux dire? Non, tu fais un live. Le problème, c'est ça. Non, c'est ça. J'ai cherché à parler. Rien. Donc en fait, je pense J'ai cherché à parler. ça va être, Rien. Ça Donc va toi, être ça te fait du bien. Ça va être systématique. Comme on a moninga na pasi bovandi. Systématique. Systématique eza te nga na nanga mabe. Arrange, tu m'as dit tu es le beau. Ça va Tu es le plus beau. Nga na mabe nayebi. Tu me l'as déjà Ça va être dit. systématique. Oui. Moi, je comprends Je suis fatiguée. tout ce que tu as envie de dire. Je suis fatiguée, j'essaye, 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 j'en peux plus. Tout le monde m'a dit ne fais pas de live, ne fais pas ceci ou ne fais pas là. Tu t'écoutes, Les gars, je suis fatiguée. t'écoutes pas. Vraiment. J'ai juste besoin d'amour. Juste la seule chose que j'avais besoin. Comment ça? Ozo Lukambo, imaginez-vous, je suis en train de chercher d'abord l'argent. Je suis en live en train de vendre pour chercher l'argent pour qu'on mange tous. Pour que je mange pas toute seule. Hein. En live, l'homme, il vient en live te dire, hein. Mais c'est pas ta marque, non? C'est pas à toi. Je coupe le live après, je lui dis, papa, pourquoi t'as fait ça? Donc j'ai fait mal de l'avoir reproché ça. Je dis, papa, pourquoi t'es venu dans le live dire ça? Pourquoi tu as fait ça? Il est resté dans son coin. Il a commencé à me bouder jusqu'aujourd'hui, 3 jours. Bino na bino to na bafamille na bino. Ok. Et on te dit, ah, je vais te Je pense que bolandi. Vanessa, na bandeko nyonso bana problème ya Vanessa, le célibat ne tue pas. On force pas la mort. Nalobaka yango maintes fois. Bachoix na yo, baconséquence na yo. Yaya, Vanessa, tu es belle. Tu es intelligente. Luka mobali oyo akolinga yo ndenge ozali. Arrête de te sous-estimer. Soki nazolanda live na yo oyo, je comprends que quelque part oza kose sous-estimer. Voilà pourquoi bagarçon ya mike mike oyo bazoya kosakanela yo. En vrai, eh, Vanessa, yo oza na baboto oza nango, oza na baboto ya bawesh wesh wana te. Et puis makambo oyo so omoni na vie. Oza mutu moko okwea na maboko ba wesh wesh su te. Ba garçon oyo bayebi vie te, oyo bazokanisa kaka mpo na bango moko, oasu na niveau moko na bango te. Trouve-toi, pardon, un homme. Je dis bien un homme. Tu es belle, ma chérie. Oza belle. Oza intelligente. Oye boluka mbongo. Yo moko na malave mosusu olobaka awa obokolaka bana yo moko. Bana na mibale oza na bango. Batata na bango bapesaka mbongo te, obokolaka bango yo moko. Mais quand déjà tu vois un homme oyo asalaka eloko te, yo nde fo teka, yo nde fo luka mpo ya alia. Yaya, ba charge yango ozobakisa ya nini? Posa magoda kaka, hein? To posa kaka parce que tu veux avoir un homme na ndako. Non, si tu veux avoir un homme na ndako, pona mobali moko ya bien. Luka mobali moko oyo aza responsable. Vanessa, bapembe oyo bino boza nango bata Chantal Bolako, eza bapembe moko etulaka te. Na basuki oyo oza nango wana, eza basuki biloko moko etulaka te. C'est parce que yo oza ko se sous-estimer. Mobali moko oyo yo moko ozotala ye, ozomona nayebi te bandeko basi bopona mibali yango mpe ndeni. Hein? Bolandaka nini? Mandefu wana atiaki lokola bababa to tolo wana ndenge azokitisa pantalon na se. Vanessa, oa susu na banzoto, hein? Beauté na yo, hein? Eza ya ba jeune garçon ya boye te. Arrête de te sous-estimer. Il faut luka pena ba ministre. Ba pembe na bino wana oyo eza ya mafuta ba couleur ya bino ebonga mafuta ya ba pharmacie. Ba dépense makasi. Oza mwasi ya ba ministre. Papa moko ya bien ana mwa mbongo na ye. Oso boti. Oyebi oluka mbongo. Pourquoi koluka kokweya na ba niveau ya mibala bongo? Mobali oyo azo manquer yo d'abord respect, oyo alalaka yo, mais azofinga yo koza salite, oyo abimaka na yo, azoloba koza kitoko te, pendant que soki biso na réseaux sociaux ntango tomonaka ke Vanessa aza belle, ayataka kitoko, et toi tu prends soin de soki archange yango, soki archange yango ye mpe archange yango azo manquer au respect, ma chérie yaya. Et puis toi na poto, quand un homme te tape déjà, yaya nasi na lobango, soki mobali asa abeti yo, bi abetaka yo, ata asengi pardon, soki asa abeti yo mbala moko, mbala mibale, yaya soki otelemeli yango te, ekokoma habitude. Ekokoma habitude. Po ayebi ke soki abeti yo, akoya kosenga pardon, okolimbisa ye, okozongela ye. Et puis ntango abetaki omoni kokwei tout ça, balimbisaka mobali oyo asalelako dépense. Oyo yo moko osala dépense, okoma na pokeno bana olimbisaka ye pourquoi? Yo moto ozolesa ye, yo moto ozolatisa ye, azobetako lisusu. Ma chérie, le célibat ne tue pas. Le célibat ne tue pas, ma chérie. Vanda bokola bana na yo. Ndeko mwasi oza na même situation que Vanessa. Oyo bakoseka nga, bakotangisa nga malamu kutu batangelo mibali na makolo. Ko vivre na relation moko eza toxique. Et puis ma chérie, oza na mwana wa mwasi. Mwana wana mo garçon wana mobali wana aza na ndenge kutu azolia, azolamba biloko ye moko alie. C'est-à-dire que azo kokere te eba bana no oyo mosusu bazali wana. Un jour omona ya koviole mwana, a viole mwana na yo, ekomi makambo ebele. Pourquoi accepter ça, Vanessa? Pourquoi accepter de vivre un homme na mutu moko boye oyo yo nde mutu ozoprendre ye na charge, mais ondimi aniokola yo? Pourquoi ozotenir compte ya santé mentale na yo te? Ma chérie, tu viens d'accoucher. Et l'autre fois nauti oye komona osali video, olobi ke outi obota, mais oza so na zemi mosusu. En tout cas, nayebi te. Donc mobali yango maki azobeta yo, ozwi so zemi mosusu ya ye. Soki eza vrai, ma chérie, je suis désolé, je suis désolé, tu ne pouvais pas. Donc yo outi kobota, même pas, même mobali yango akokozela même pas 45 jours, tellement que aza un homme te, c'est un garçon. Mwasi awuti kobota kala mingi te, ye kaka tellement aza na mposa nzoto, soki mpe yo moto ozala na mposa nzoto, nayebi te, aye kopesa zemi mosusu. Ana mawa na yo te, ana mawa na yo te. Pourquoi continuer à vivre na mobali moko ya bongo, balaki yo moto ozobunda mpo na nyonso? Sentiment kaka ya nini? Sentiment eza kaka mpo oza na mobali, ozala na mobali na ndako, batangaka ke Vanessa azalaka na mobali, to ndenge nini? Ma chérie, l'amour ne fait pas du mal, l'amour ne fait pas du mal. Bolingo eyokisaka motu mpasi te. Nakoyoka yo na live ni makambo no olobi wana, mobali wana aza ata na bolingo ata moko te, mpo soki azalaki nango, ayebi kowuti obota wasu na zemi mosusu, akoki ondima te afaire souffrir yo. Nde olobi ke tu as mal, tellement wana pasi yango oyaki na live mpo se défouler. Mobali wana alingaka kere bayu, alingi ayoka souci te. Mwasi na ngai awuti obota, et puis toyoki aza na nzemi mosusu. Bon, nayebi ke alobaki na ata mosusu mabe be, ta mosusu todistance, mais lokola aza mwasi na nga, bon, natia na se. Mais to omoni ke mobali akomi mpe kobouder yo, azolinga kotia na se te. Il faut comprendre, ma chérie, il faut comprendre, yaya. Twaka na vie moko, ma chérie. Bandeko basi, toza kaka na vie moko. Bolingo babondelaka yango te, bakelaka bolingo te. Bolingo, quand un homme t'aime ou quand une femme t'aime, ezalaka naturel et puis automatique. Moto azolinga yo akolinga ata mona pasi na yo. Moto azolinga yo akolinga ata mona yo souffrir. Moto azolinga yo akolinga ata mona yo oza na mawa, parce que yebi oza na mawa, ye mpe ekoaffecter ye. Mais kaka moto moko boye, yo ozomona ke mobali na nga toboti nde bana, yo oza na pasi, ye mpa na ye ezoloba eloko te. Yaya, kuna eloko eza te na motema no, ozalaka te, ozalaka te. Arrêtez de vous sous-estimer. Mibali balongola bino confiance na bino moko te. Moi, j'ai toujours dit que basi toza na biloko Nzambe atia na nzoto na biso. Nous avons les choses. Ti tokóma ya niveau topesa Adam lia mbuma, tosumuka nzela moko. So toza na biloko oyo eza na kati ya nzoto. Eyaka na basi oyo bayebi, oyo bacomprena nde basalelaka yango. Soki ocomprendre yango, okolela mpo na buzoba te. Ma chérie, ma Vanessa, bokola bana no et puis luka elongi ya Nzambe, parce que c'est pas normal, c'est pas normal, eza normal te. Pema nanu bakotoma makambo mibali, eh? Luka elongi ya Nzambe. Et puis soki mobali aye susu tour oyo, yaya, réseaux sociaux, tia mpenza croix ya kotia elongi ya mobali no. Soki olingi ata bolingo yango ekomi kolekelo, soki ndenge nini ekomi na suka mpo etindi ko mpenza oposter, ya koposter te. Mpo eza na bagarçon mosusu bazolanda bino wana, bino bato boyebani na baréseaux sociaux, bazoluka bayebana mpe. Ah, naye nabima na fille oyo mpo nayebana. Déjà garçon azobouder koleka mwasi, seka ane mapa ane pama ane deux fois deux fois. Mpo de nature mobali, ata asiliki nde nini, mobali afakita kaka aluka mwasi. A mwasi na nga boye na boye, mobali akoki koleka mwasi na fierté. Ma chérie, bokola bana na yo. Le célibat ne tue pas. Bao batikala bikombe bakufa te. Cherche l'argent, ma chérie, luka mbongo. So okomi na mbongo, baobengo madame, mibali baorespecter yo. Affaire mibali oyo eya susu affaire no te, tikango nanu. Prends soin de tes enfants, de ta vie. Santé mentale eza très important. Les Congolais toyeba yango te. Lelo biso tomona kaka boye, toyebi te qu'est-ce qui se passe na motunu ye. Soki otie motu na se, bana no wana, est-ce que tu penses à tes enfants, Vanessa? Est-ce que tu penses à tes enfants? Tu penses à eux? Nani akobokola bango? Yaya, esimbi te. Aa mobali adépensaka mpo na yo te, tia ye libanda akende, tia ye libanda akende. Bokola bana na yo. Soki mpo oza na zemi, nde olobi ke, nde oloba ke wana ke omoni loko okendaki hôpital, omoni ke bamoni ke wana zemi mosusu. Yaya, bokola bazemi na yo, bokola mwana outi kobota, bokola bana oza na bango. Mobali wana aza mobali te. Mobali azotangela bakongo ba ex, eh? Mobali oyo abetaka na miso ya bato, mobali oyo azondima makambo na bino ya liba ya foyer bwana yango na réseaux sociaux, oyo mpe azoya tos'afficher, aye mpe, aye mpe kos'afficher. A mobali te, et puis alingi yo te. Po mobali oyo alingi oyo ayebi ke non, eloko ekobebisa réputation. Nayebi te, lelo bato bakóma na bango kos'en foutre na baréputation na bango. Engai nayoka soni, je ne saurais même pas. Donc bimaka libanda na libanda pendant ke nkombo na nga, elongi na nga ezotambola partout partout, nayoka soni, nakoka te. Mais lelo ebele bato banga bango na soni so te. Nayebi ke baVanessa baza mpe ebele. Bandeko ya basi, ozovivre saison moko ndenge moko na Vanessa, yaya, quitte avant ke ezala trop tard. Quitte, bokola bana oza na bango.